Alors Zuma mpe aye, alors bapanzela biso sikoyo na Zuma. En terme ya bafilme ya makasi, écriture, écriture surtout. Au sommet toa na Bellevie. Numéro 2, Dinana. Yeye numéro 2. Mimi Kabeya na Sila. Yaya Mimi Kabeya troisième. En choqué, non, choqué. Eh, non, ozo choqué. Zuma. Yaya. Zuma. Est-ce que bike Mimi Kabeya asala bafilme danger koleka Sila? Hey, Seigneur! Papa Kulutu, pardon. Tanga ya quatrième. Quatrième eza Sila te. Eh, Nzambe na ngai. Ezo engage nga. Ezo engage mpe na public. Public yo mpe bayebi makambo na oloba oyo. Te, ezo engage kaka nga te. Na public mpe. Na bamourir. Nake makasi, nabaki lelo douceur. Molimo ya babenga yango nini? Kanda kanda. Kanda kanda ebima. Ebimi. Bazwa video oyo, baya contredire nga makambo na oloba. Mais bandeko baotala biso na Haute Bascule Télévision, bakoma quatrième personne akomaka scénario bien koleka Sila. Bokoma ata 10 commentaire, totala commentaire ekoganye na quatrième personne wana. Mais lelo il faut toyebisa Zuma ke Sila, sur le plan 5 personnes bakoma film top 5, aza te. Eh! Ah, Nzambe na ngai, miso okimi ya choc oyo, choc boyi, Nzambe na ngai. Donc trophée ya mutu bapesaka yango Sila, trophée ya Prince Lwamba bapesa Sila. Na Nzonzinga wa. Mais na Nzonzinga wa oyo azwaka. Eh, mama e, Nzambe na ngai, révélation nini pena? Bozopesa mutu meilleur 9, mais oke moto abeta 8. Eza truqué. Eza trophée moko eza crédible te. Jour oyo Sila azwa trophée wana ya meilleur scénariste, ozoloba wana ye mo place avandaka na bi bato baza misike. Ezalaki shida mpona apesa bango mbongo. A bakotisa ngai na kati ya polémique oyo kokotisa. Il y a que des imbéciles qui ne changent pas. Peut-être bachangeaka bavie te. Efache aboyi kotikala imbécile parce que bato baotikala baimbécile, bazochange bavie te. Faché alobi boye: na 20 ans, na plus de 20 ans de carrière na ye oyo asali na cinéma congolais, akoki jamais kokóma mokala ya moto. 20, plus de 20 ans de carrière oyo naa nango, nasala mosala bongo mpo lelo naya kokóma na nsima ya moto, nasala kitya lelo. Ndeko na ngai acomprendre ke e nasali 20 ans de carrière. Tani nakomi mokala Sila. Akoki. Te, akomaki déjà. Mais nous avons des vidéos, papa. Tosungaka bandeko. Omoni, tosenga peut-être na bachaîne to aleka baefface bavideo wana, mais mpo na pena kimukala akoma yango. Lelo soki totali en terme ya moto abomi bacarrière ya baartiste comédien, ya moto akomisi baartiste comédien babolole, akomisi baartiste comédien bamikala, eza Sila. Etikali Ibutu ti. Bon, Ibutu, c'est normal. Ibutu, banerf ezalaka toujours tendu, akokojoue sur bafilme te. Mais mutu ntango azomela, mutu ntango azozala na kwiti chaque fois na bia, mutu ntango azala na kwiti chaque fois, est ce que banerf, est ce que akozala na mémoire, bafaculté mentale nde mpe azozala place? Ete mpe mikolo abongi, tomoni te. Kasi alembi na olobi na si. Alembi na ye. Voilà. Koma okamisanga na namela kaka mpona filme okomi mokala. Il est temps mikala nyonso bodéclare indépendance na bino. Il est temps vraiment, comédien, tikala na mosala na yo. Donc yo lingo bake Lumumba ya bamikala nde Faché. En tout cas, il est temps. Fashi alobi na ngambo mosusu ya bacomédien oyo balobelaka baartiste, olieke baya kosalela artiste na bango promo. Bokomi kos'attaquer entre bino. Bino na bino, ambreme ekoti. Parce que ntango ambreme ekoti wana, bato bakomo préféré ole balanda mateya oyo eza na film artiste na bino atie bango, bakomi kolanda nini? Polémique. Te wana mpena alobi na ba Miss Lolo, alobi na Yagola. Tozala mpena franc, tozala mpena franc. Wana mpena ko wana mpena ayebi te so na kosi. Wana mpena alobeli mpena. Tala ngolo, soki ayebisi yo Nina aza na mai azobela, ndimela ye. Nga nayesa bino ke émission Fashe oyo elobi ebele. Tous les trois chaînes asila rentabilité nango eleki chaîne ya Belvika moko ebeta chaîne, trois chaînes asila. Ya trois chaînes. Ah, mais tokende ti nde la facilité. Biso na ngai. Bijou la reine. Yaya, tika ye Bijou pema na kimia. Bijou la reine kojouer moins. Mama ye Kilimanjaro. Ah, tika. Ya Géri Kilimanjaro. Oyebi Bijou la reine ngam na sisa carrière ne. Alors Zuma mpe aye, alors bapanzela biso sikoyo na Zuma. Est ce que okopanzela biso na Zuma? Napanzeli bino kaka. Non, choqué. Ochoqué, ah, choqué kasi. Voilà, entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur votre émission, vous avez droit de savoir à travers moi, votre humble serviteur. Le petit-fils d'un bon maître, l'élève de Casse l'artiste, je suis Exode Mikebi. En tout cas, pour le compte de votre analyse avec Exode Mikebi. Voilà, toza na Haute Bascule Télévision, tomesana kosala bino mosala oyo nyonso motema esukaka ntango amonaka émission oyo. En tout cas, totondi yo batondo mingi. Telema wana mpo oyoka susu kanda makasi oyo nyonso mpe motema tension emataka. Toyebisi yo matondo mingi. Telema wana mpo tension emato lisusu, okóma na hôpital. En tout cas, biso toza wana, tozosala mosala. Babi bango kuna bazotepatepa, biso kote oyo tozosala mosala, toza kopesa vérité forme. Je profite pour dire un grand bonjour et big dédicace à celui qu'on appelle Esta Morena, la Parisienne de l'X, la maman, elle a dit Mikebi, ma petite sœur chérie, elle a dit Mikebi, maman na Beryl Kezia, Lusala, Claudine Bawete, maman Yangai, Claudine Bawete, maman nanga vraiment ba big dédicace na yo bisika ozali, LK, la belle Schengen, Linda Kenzo, en tout cas, vraiment bambote na yo LK, la belle Schengen, Linda Kenzo en direct de Sudaf, Afrique du Sud, mwana ya Jobourg, en tout cas, ba big dédicace na yo bisika ozali, vraiment ba big dédicace ebele epai ya Remastil, Sandra Riziki okokuta wana, Merveille Mosango, mobali angani ya Kevin Mangungu, bambote na bino yango wana. Voilà, émission na biso ebandi ndenge bomonaki na baattaque. Tozali na papa kulutu ya famille libota, Géri Kobetox. En tout cas, na ye nde tomesana dio oyo nde bolinga yango makasi. Biso mpe tolobi totika te mpo bino bolinga yango makasi. Tomesana koservir bino, vous servir, c'est notre devoir. Voilà, je suis avec papa kulutu des familles libota nde na mesana. Avant na présenter, nayebi nde bino bobengaka ye obaya litutu ya mbuma na zolo, beauté ya deuxième république, nde nani? Géri Kobetox, papa kulutu ya famille libota que je suis déjà. Bonjour et bienvenue. Bonjour Exode Mikebi, merci beaucoup na kozala so na yo na plateau oyo, parce que dio oyo eza suka na dio, bato bazosepela nango makasi. Et puis napesi ba bonjour na bandeko nyonso boolanda biso, bambote na bino bandeko nyonso boza de partout boolanda biso, bafamille libota, baamoureux ya cinéma congolais to congolaise. En tout cas, bambote na bino ebele, puis na ye moko la grande dame Madame Belinda Kandi, Poutine de l'écriture, et puis na bureau na ye mobimba, et puis nakobosana te kopesa mbote na Papa Tigre, manager de Lix, l'initiateur et le visionnaire ya bureau HB Media. Oyo ezosala lelo mosala. Merci beaucoup na Darling Love, notre coordonnateur, coordonnatrice, Darling Love, CPI na biso Exode Mikebi. En tout cas, nga naza, baquestion eza ya yo, biyano eza ya nga. Voilà, merci beaucoup, Papa Kulutu. Tobanda nanu, femme duplicité. Femme duplicité, oyambeli yango ndenge nini? Lelo boye tomoni makambo eyindi, mambo enongo. Oyemoni yango na ndenge nini jusque là? Voilà, en tout cas, ngai nakosala beaucoup plus na épisode ekoki tokɔta sikoyo te. Ngai nakosala beaucoup plus to na épisode ya oyo euti olanda te. Mais ngai lelo nakopesa Madame Belvi félicitation. Ah, félicitations. Oui, nakopesa félicitation parce que omoni lelo, soki oyebi, oyebi. C'est ça. Soki oyebi te, kende koyekola. Omoni lelo, ngai nazalaka na souci ya série oyo Sortilège. Il fallait bacontinue, basala yango ata deuxième saison, troisième saison, parce que kotala Sortilège, so bafongoli fenêtre na so bafongoli yango, bosepeli e bozomona na film Madame Belvi afongoli fenêtre, totia na côté ya Tonton Vini, semeki national. Omoni kota fenêtre afongoli, baparent na ye bamonani, famille na ye emonani, Marie-Jeanne Bolole na sœur na biso Marina Labaki, je sali bafamille na ye, aye koprésente bango Linda. Omona. Donc wana nazoba na épisode euti oleka, aye koprésente bango Linda. Linda aza nani? Linda azali nièce ya Papa Elombe, ozo comprendre? Aza nièce ya Papa Elombe. Alors oyo basalaki aventure epai ya Gesho. Sikoyo Papa Elombe aza nani? Azali mbanda ya fiancé ya Linda. Ya Linda mpe ndenge alingi Linda bongo, seke bakokutana. Bakokutana ko ndenge ate Linda azobaki kosangisa famille, eza likambo ya facile te. Eza likambo omoni Nzambe alobaka, Nzambe alobaka na ndenge balobaka tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Donc ozomona ke Linda peut-être alobi nango kaka, mais kotala déjà film tootala asi Vini, omoni tozala pressé te. Vini abi non, et puis ndenge aye na mbango wana, tomonaki na épisode, mbongo wana eza mbongo ya sœur na biso Ester. Oyo azolukela wana asala nini? Ozomona? Donc en tout cas, Madame Bellevie, coup de chapeau, ozosisanga souci ya film, série Sortilège. En tout cas, bafenêtre ozofongola na film, ememeli film, ozofongola, ozomemela film, eza bien. Mais ngai eloko moko etonaki nga. Namoni Zuma avandi na plateau, azolobaki bazobundisa Sila po asaka bafilm ya danger. Kasi bozobundisa ye, et surtout bino koto bozobundisa ye parce que bozoluka babiro na ye kweya, parce que boyebi ke bafilm ya danger ezosalama kuna. Tosolola bien. Non, choqué. Ochoqué? Ah, choqué kasi. Tokende na en terme ya visibilité te. En terme, Zuma zwa kiti, vanda. Azwi kiti, avandi. Oyo mpe alingi asomba likambo yango po awa nasengi moninga. Alinga baanalyse ya boye, malgré bango soki bapepi bango ma ya kaka, esalaka lelo mo teke, lelo na ye na mwa douceur. Mwa douceur wana bien, kasi douceur oyo sans bordure. Te, lelo mpe na douceur eza makasi. Donc fona nazala bango boye. Zuma azwaki tivanda, oyo mpe alingi asomba bango, asomba bango. Zuma ye na eloko oyo mayonnaise ayaka nango ti lelo, akende azongaka te. Sila azotalama koleka Bellevie. Mayonnaise tula mwisi ye azaza, omonaki ayaka lisusu? Te, mikolo aza te. Aya te. Tous les trois chaînes asila, rentabilité nango eleki chaîne ya Bellevie ka moko ebeta chaîne, trois chaînes asila. Ya trois chaînes. Ah, mais tokende ti mundela facilité biso. Mundela facilité biso ti boza mposala bandutanga banombre de vie ya Sila awa, natangaka ya Bellevie. Otangi ya jour wana eshokaki. Ozomona, oui. Alors Zuma mpe aye, alors bapanzela biso sikoyo na Zuma. Est ce que okopanzela biso na Zuma? Yapanzeli bino kaka. Voilà, Zuma alobi lelo bazo bazobundisa. Babundisa. Mama na bango mpo bafilme ezobeta, bafilme na bango ya makasi. En terme ya bafilme ya makasi, écriture. Écriture surtout. Au sommet, toa na Bellevie. Yaya, ye moto alobi filme ezobeta. S'il vous plaît. Oui, tokie. Au sommet, toa na Bellevie. Numéro 2, ezo engage nga, ezo engage mpe na public. Public oyo mpe bayebi makambo na oloba oyo te, ezo engage kanga te. Na public mpe na baamoureux. Ke makasi nabaki lelo douceur. Molimo ya babenga yango nini? Kanda kanda. Kanda kanda ebima. Ebimi. En terme ya écriture. Écriture. Baœuvre. Œuvre surtout. Parce que artiste akufaka te, toreconnaîtraka ye à travers baœuvre na ye. Lelo Bellevie soki aza te, mais nayebi ke tolobi te ke tozotiela Bellevie point, mais Nzambe alola akosimbisi ye na nzete. Tokokanisa Bellevie na bafilme. Bafilme na ye. Est ce que oyebi? C'est ça, c'est ça. Dinana. Ye nde numéro 2. Moi, ah, boloba te ke Géri olingi osala na osala polémique. Sikomo oyo fale omoni, normalement biso bato tolobelaka baartiste, fo toyaka koloba makambo toloba lelo. Dinana, en terme ya écriture, aleki Sila, oyebi? Yaya na ngai, yeye bodire ngo ya nini? Yaya, napesi yo lelo peut-être mosala. Zwa filme moko ya Sila mobimba, zwa filme ya Dinana mobimba, kende kotala bafilme wana bongo, zonga oyo ya koyebisa nga. Nakokuta nini? Non, nga nayebi soki na classe lelo Dinana après Bellevie sur le plan écriture. Écriture. Sila azogagner Dinana place nini? Place nini? Yango wana nde twanda ozela. Agagner Dinana peut-être na visibilité, mais na baœuvre, bafilme, preuve ane lelo Michou awuti epai ya Dinana. Oyebi ke Michou alongwa pa Dinana, ni chaud ni froide, ni beauté ni éclat. Ah, na ndenge nini lisusu? Na ndenge nini? Asisa ekour te. Ah, yaya, ye motu bombo kuna esalaka mambo ya bien, yaya na ngai. Est-ce toke bien? Te, ozoke bien te, oza. Dinana aza deuxième. Ezo engage nga te sur le plan écriture. Tolobela écriture. Sila agagné ka na visibilité mpo acréa mpe mokili na ye. Oui, badinashu bazali, mais yango moni nga na osenga na badinashu, faut botelema. Batelema vraiment makasi. Dina nasalaka bafilme ya danger. Faut bakota, batalaka star na bango mpo bamatisa visibilité. Toza na chaîne moko na Congo awa elekisaka bathéâtre ya Congo. So otali, omona Dinana plus Bellevie, Mimi Kabongo e Mimi Kabeya. Mimi Kabeya. Mimi Kabeya na Sila. Yaya, Mimi Kabeya troisième. En choqué, non, choqué. Eh, nozo choqué. Zuma. Yaya. Zuma, est ce que bike Mimi Kabeya asala bafilme danger koleka Sila? Hey, Seigneur! Ah. Ça n'a rien à voir. Mimi Kabeya benga ngalo baya kobe to kobe tox olukelanga problème na Sila. Moi, je suis analyste. Analyste. Oui, je suis famille libota, mais naza amoureux. Oza no amoureux ya cinéma congolais, c'est ça. Mimi Kabeya otosala filme moko eleki na chaîne wana, ototanga eloko sans totanga kombo nango, ezalaki mama na histoire. Donc ozoconfirme que chrétien Mimi Kabeya eleki ya Sila? Moi, je confirme: numéro 1, Bellevie, 2, Dinana, 3, Mimi Kabeya. Merci, mais nasi naza tire makasi, pardon papa. Na bascénario. Papa Kutu, pardon. Et puis bazwa video oyo, baya contredire nga makambo na oloba. Papa Kulutu, pardon. Ntango yaka quatrième. Pourquoi naoloba ke baleki Sila trois personnes na kokoma banini o? Pourquoi? Yeba yango. Eloko esalaka balanda film ezali mama na likambo. C'est ça, c'est ça. Oyo biso tobengaka plutôt intrigue te. Non, intrigue eza baévénement principaux esa. Oui, intrigue, mama na likambo. Intrigue nde babengi mama na likambo, eza événement principaux esalaka intérêt ya film. C'est ça. Mpe ndenge nini omeme, okozala na intrigue ya bien, mais ndenge nini mpe okomemela yango? Voilà. Donc nyonso wana dans l'ensemble, Sila se retrouvé te na trois personnes. Yaya na ngai, ah, eshoki makasi boye, Nzambe na ngai, ah. Quatrième personne. Oui, merci. Quatrième nde yango oyo, yango wana nde ntenga eta na quatrième. Ah. Quatrième personne en termes d'écriture. Ozozoni mingi ya tolobaki déjà Sila te. Quatrième eza Sila te. Eh, Nzambe na ngai. D'abord nakocorriger Zuma. Sila azosala bafilm, Sila koma film. Akomaka te. Il y a une différence entre Bellevie et Sila. Bellevie aza dramaturge, asalaka script, asalaka scénario. Ape réalisatrice. A réalisatrice, productrice, encadré. Omona recherche eza kati ya madame Bellevie. Donc c'est qui aza na raison alobaki, alobaka la je dirige, je contrôle. Ozo comprendre? Alors lelo, sur base de quoi na bitumba ya bascénariste baya kotya Sila? Donc na bafilm nde bakoma scénario Sila. Mais bakomaka un film de Sila Bisalu. Bokosa public, bokosa public. Akomaka te. Akomaka te, yaya. Yaya, oyebi ke aza artiste, tozolobela ba asalaka, aza artiste. Soki aza dramaturge, c'est bien bon, mais elingi koloba te ke aza scénario. Dramaturge aza scénariste te. C'est ça, oui. Ozoloba baterme technique. Dramaturge aza scénariste te. Tu peux être dramaturge, oza mpe lisusu scénariste. Donc faut Mais Sila aza dramaturge, aza motu kaka oyo apesaka idée. Dramaturge azali motu akomaka bafilm, plutôt oyo apesaka baidée. Idée, oui. Plutôt. Scénariste akomi. Apesaka baidée, scénariste akomi. On comprend? C'est ça. Donc dramaturge azali lokola parolier. Parolier sikoyo na musique akomaka nzembo na ye mpo ya kopesa yo. Dramaturge avandi wana, azobetela yo lisolo. Abeti, asilisi, yo. Apesi yo film, ale yo dirige. Yo mo oyebi ke film mpona koma na. Voilà, quatrième personne, je crois bien public akopona. Tokoma na commentaire, totika nano, après nga na oyo oyebisa bino quatrième personne. Na émission ekoya soki tobanda na quatrième. Tokobanda na quatrième, mais bandeko baotala biso na Haute Bascule Télévision, bakoma quatrième personne akomaka scénario bien koleka Sila. Bokoma ata 10 commentaire, totala commentaire ekoganye na quatrième personne wana. Mais lelo il faut toyebisa Zuma ke Sila, sur le plan 5 personnes bakoma film, top 5 aza te. Ah, Nzambe na ngai, miso okimi ya choc oyo, choc boye, Nzambe na ngai. Soki film moko ekomami, batia yango na bachaîne na bango, loba nde batiaka yango e gloire ezonga mpa na ye moto akomi. Mais toyebaki ya Lule, moto azalaki wana. E lelo nayebaka te moto akomaka eza nani, parce que bachanza scénariste. Mwana ye Gabi mpe akomaka ti. Kasi yango nalobi ti. Et puis est ce que sur base de quoi boya otya style azokoma bafilm? Tika moto na moto aza na poste na ye ti. Mais sikoyo toyoba no papa Kulutu, pardon, toloba mpena na logique des choses, top combien oyo otia Sila soki ezalaki asimbaki papier na bic? Bon, jusque là naomona place aotya ye te, parce que akomaka te. Eh, yaya. Ye faut totya ye na catégorie nini? Catégorie nini? Soki bayozwa bameilleure actrice nde totya ye na catégorie. Yaya. Yo mona deya batya Sila na catégorie mwana, banomine catégorie mo boye scénariste, nayebi te banomina ye. Te, na Nzonzinga Award. Eza kokosa public, kokosa peuple. Oui, banomine na Nzonzinga Award. Eza lokuta kasi. Scénariste. Oui, mais tout le monde. Eza kokosa public, eza kokosa, nalobi boye, eza kokosa public. Preuve ane nani, voilà, orappele ngai. Est ce que oyebi ke trophée wana ezalaka trophée ya Prince Lwamba na temps wana oyo osili azwaka soki 9 trophée wana? Oyebi ke trophée na moment wana na to baka ata na moment na te, ata ti lelo, je ne pense pas que Sila aleki Prince Lwamba na okoma, po akomaka pe te. Nzambe. Aleki po akomaka pe te. Moi, je suis scénariste formé par Modero Totokani. Donc trophée ya mutu bapesaka yango Sila, trophée ya Prince Lwamba bapesa Sila. Na Nzonzinga Award. Mais na Nzonzinga Award oyo azwaka. Mama e, Nzambe na ngai, révélation nini pena? Bozopesa mutu meilleur 9, mais oke mutu abeta 8. Nzambe, sikoyo ozoloba trophée bongo, est-ce que eza trophée moko crédible? Eza truqué. Eza trophée moko eza crédible te. Nga Nzambe na ngai, ngai ye obordira boye, Nzambe. Est ce que trophée bongo, nalobi Exode, ndenge oza boye, oprésente émission te, oke banomine yo, okoki banomine yo Exode meilleur. Bon, peut-être yo awa oza na technicien ya moko osalaka plus. Tolobaka ke ngai azalaki kaka nani? Chroniqueur. Chroniqueur ya pamba. Mais banomine nga sikoyo meilleur caméraman. Nazwi mpe yango. Ozwi mpe trophée mpo osepeli nango mpe. Na mérité te. Jour osili azwa trophée wana ya meilleur scénariste, ozoloba wana ye mo place avandaka, babi bato oyo baza misike, ezalaki shida mpona apesa bango mbongo. Yaya. En quelque sorte, c'est ça. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, on continue. Je crois bien sûr azwi réponse na ye. Akoprouve nga le contraire ke Sila abeta lisolo ya film moko oyo Sila asala ya danger, ya danger mpenza, oyo eteki bana, epesi ye moko mpe su visibilité makasi, bapage ezolobela. Betela lisolo film na yo asala nani na ndeko na biso aza mokuse boye, nani, bafilm mpe bapage mpe ekata yango. Bapage ekata, mais est ce que ekata par rapport to film wana eza na goût wana ya scénario lokwa bafilm yango ya bato natangi? Peut-être bamonaki ka mwa. Zwa film oyo Sila asalaki wana, olobi wana, zwa Sila film moko ya Dinana na tiroir, zwa film moko ya Belleville na tiroir, ya Mimi Kabongo na tiroir, tia siko banomina yango, batia meilleur film. Te, totia bato basango na bacommentaire. Omoni, mais omoni na nomination ya meilleur film, tozwi yango, tozwi kaka, totindeli yango baivoirien, bainterprétele bango yango na lingala, batie bafilm ya Belleville, batie bafilm ya Sila, ya Dinana, ya Mimi Kabeya. Tota le dessert rival ya Belleville. Totindeli yango bato ya libanda, totie bango na bainterprète, bainterprété, batali film, direction artistique, ndenge baacteur bazojoue, lumière, cadrage, tout wana ekontaka. Baclasse siko premier, deuxième, troisième, soki yo ase retrouve wapi? Ase retrouve te. Tomeka na osala jango wana. Voilà, merci beaucoup. Toujours continuer, il faut comprendre que lelo, papa Koulouta zo bana C, a bana douceur, mais avec bordure. Tout ça émission la douceur makasi, mais avec bordure papa Koulouta. Papa Koulouta lelo boye, tomonaki tomoni ndeko na biso Faché Kalombo koya koleka ya émission, parce que tomonaka ye déjà ayaka, alobaka ma moko boye, abandaki kosala baparole ezalaki codé. Mais lelo boye tomoni kobimisa vérité moko oyo ya mosusu bato mosusu babandaki kos'attendre nango te. Alobi makambo ebele, mais totuna yo moko. Faché alobi boye, na 20 ans, na plus de 20 ans de carrière na ye oyo asali na cinéma congolais, akoki jamais kokóma mokala ya moto. Et en plus, guerre oyo bakotisa yango kokotisa, donc akota yango na volonté na ye te, bakotisa yango kokotisa. Papa Kulutu, lobi nini? Merci beaucoup, Exode. Aloba déjà na émission. Aloba déjà na émission mo basalaki. Et puis je crois bien amekaki kosalela yango analyse. Et na eloko oyo natiaki public à retenir, Fashi aza na souci. Ya nini lisusu? Fashi aza na souci, bakoti ye na eloko mo boye, bakosa ye ke soki olobi bongo, Sila otya na film. Tosunga baartiste comédien te. Oui, tosunga baartiste comédien te. Alobi bakotisa ye. Bakotisa ye. Kasi botala émission nanga nalobaka kuna. Alobi bakotisa ye. Donc nga nazomona elongi ya Tendresse, nazomona elongi ya Zuma. Nde bakotisa ye. Tosolola lelo basalaki Fashe. Oyebi ke lelo oyebi bazuma na batendresse moto basalaki lelo Fashe amanke kulutu na ye respect, Prince Lwama. Batendresse basala ye bongo. Kasi mpo bakotisaka na eloko yango kokotisa. Ah! Mais tala badire ya jeune frère na biso ntango alobaka na émission, alobaka na Prince Lwamba. Ta badire ntango alobaka na nga, batunaka ye en passant na émission moko boye. Ozomona. Donc en tout cas, moi je dirais que mon frère, mon jeune frère Fâché, les vidéos restent. Toza daya na bavideo public, aza daya na video osalaki kimokala mo boye ya Plus de 20 ans de carrière. Nalobi boye te, nalobi boye: le temps est le maître absolu des hommes. C'est ça. Esengai kaka topesa Fâché temps à comprendre. À comprendre, il y a que des imbéciles qui ne changent pas. Peut-être bachangeaka bavie te. Et Fâché aboyi kotikala imbécile parce que bato baotikala baimbécile, bazochange bavie te. Ayaya. Alors ndeko na ngai acomprendre ke e nasali 20 ans de carrière. Tani nakomi mokala Sila. Abe akoki te. Te, akomaki déjà. Mais nous avons des vidéos, papa. Tosungaka bandeko. Omoni, tosenga peut-être na bachaîne to aleka baefface bavideo wana. Mais mpo na mpena kimukala akomango. Et puis eloko esali, peut-être tokende na contexte so esila atiaki Fashe na bafilm. Est ce que ngai na discours? Balingi azala kaka abi aza artiste. Tosolola. Ozala mokala te. Tosolola, yaya. Soki batiaki ye na film 1, 2, 3, alingaki na discours? Ngai nango te. C'est ça oyo nga mpe na mituna baquestion. Ah, mais siko pourquoi ayi nango boye? Yango nalobi ti bajournaliste mpe basungaka bato. Fallait question batuna yango Fashe. Oyebi biso côté ya Madame Bellevie, bacomédien ebele bakomami, bakomaka bajalelu mpo batia bango na film. Na kota Madame Bellevie mpe. Il faut Sila akoma kopunir bato bongo. Oui, il faut Sila akoma kopunir bato bongo. Pourquoi Sila aza kaka ke moto aye afingeli yo Bellevie, afingeli yo bacomédien, otie ye na film? Tie na tête d'affiche. Bijou la reine. Yaya, tika ye Bijou apema na kimia. Bijou la reine kojouer moins. Mama ye Kilimanjaro. Ah, tika. Ya géri Kilimanjaro. Oyebi ke Bijou la reine ngam na sisa carrière ni. Mama, lelo ozomisa bavérité makasi nini? Etosolola nanu mpenza. Oyebi ke Nico Sheg akoma film ya Mado, nga mpe nakoma film ya Mado, ebima nzela moko. Kote Nico Shege atia Bijou. Atia Bijou ya Mado. Est ce que oyokala babenga Bijou ya Mado? Est ce que mokili eyebaka ke Bijou ya reine ajoua film mo boye ekoma nango ya Mado? Nico Shege moto akoma. Est ce que nga nakoma film ya Mado, Bijou la reine azojoue film wana, aza na visibilité, ana makambo, bayebi ye. Mais personnage oyo nga atiaka jouaka lelo, en terme même ya kojouer, même natie ye en conflit na sœur na ye te. Mais lelo donc, en quelque sorte, ngam na boma carrière ya Bijou la reine, en quelque sorte. Donc akutani na mwana, akutani na mwana na nga bazobima sika, babimisa. Abanene ya kosala théâtre, azalaki mpe formé quelque part. Nga mpe na ye nazwi, nabakisi oyo fai nabakisa. Bijou la reine kao kati ya ti jeudi. Donc alors. Ndeko na biso aye na discours mpo batie na film te. Alors il est temps bacomédien bocomprendre. Nga asalaki mbila ngo na baki comédien etikala comédien, kokóma mokala te mpona motu. Heureusement Fâché aza na baréflexe. Kimokala yango esali ata baane ebele te. Ya Gabi azosepela, tozobebisa bacarrière ya bato. Bacomédien nyonso bazoya kolobela Sila, bayibutu, bafâché, mais ok, eza kobebisa bacarrière ya bato. Fâché ana talent. Aza na talent. Oui, eza artiste. Mais tala lelo nde bakomisaki ye. Ok, Fâché aza motu moko avandi na ye. Soki mpa Bellevie babengi ajoue, ajoue. Mpa ya Sila babengi ye. Ajoue. Likolo nango aza président oyo adirigeaka groupe na ye. Ata babengi ye. Lelo bamapasa wana, soki toyebi bango, toyebi bango wapi? Oui, c'est ça. Bautaka pa ya motu na ngai. Visibilité ezali pa Fâché. Ah, yo ozoni ye bongo ndeni. Mais visibilité quand même. Bautaki pa Chapelet. Eza problème te. Bautaka pa Chapelet. Pa Chapelet mpe bazalaka na visibilité. Ah papa. Chapelet ajoue eza bango film moko, bazalaka na visibilité. Bo visibilité bazwa epa Fâché. Tobungisaka visibilité na orientation. Loba ndeke. Okoki kozwa visibilité, mais soki ozalaki orienté te. Bazalaki déjà orienté pa ya Yango bazwa orientation kuna. Na visibilité mpe bayebaka bango. Ah. Donc cela veut dire le temps est le maître absolu des hommes. Bravo mon frère, moi je te félicite. Batie oyo na film te. Mpo batie na film te. Nalobi. Yango oyo change. Na supposé ke soki Sila atiaki ata au moins na 3 films et 4 films, est ce que ngai na discours? Mais lelo nde vidéo. Oyebi soki Sila atiaki na 3 films et 4 films, après asali biso, oyebi ke elingi faire éveiller bacomédien ebele. Babima grand esprit atosolola, alingi abima grand esprit. Exode elingi ebimisa grand esprit epe elingi esala grand garçon. Bacomédien ebele benge baya. Tu peux imaginer, popa Bellevie esalamaka nango, moto ajoue film ya Bellevie, mais bomoni ye azotikala kaka au milieu du village. C'est ça. Bakomisi ye. Oyebi lelo soki totali en terme ya moto abomi bacarrière ya baartiste comédien, ya moto akomisi baartiste comédien babolole, akomisi baartiste comédien bamikala, eza Sila. Hey! Oyebi mwana mwasi oyo babengi na nkombo ya Nani? Nkombo na ye nani? Nana Amelia. Hey, Nana Amelia, oui. Tala lelo oyo Nana Amelia akoma. Akoma ndeni? Ah, otala bémission nete? Kasala bémission, namonaka esala bémission. Mpo Sila tiai na film te. Mais Nana Amelia tondo ovanda nde boye, abijeke nalingi na baémission ya polémique te. Mais tala lelo ekoma okamusanga Nana Amelia kaka mpona film okomi mokala. Il est temps mikala nyonso bodéclare indépendance na bino. Il est temps vraiment, comédien tikala na mosala na yo. Donc yo lingi olobake Lumumba ya bamikala nde Fâché. En tout cas il est temps ya bato nyonso te. Obi mwana ndeko na nga azwi likanisi moko ya bien. En tout cas tokosala démarche oyo. Comédien, toza na posa na yo ozala mokala na TV te. Mpa na biso bafamille bota toboyaki yango. Tobanda osepela yango te. Biso mo bachroniqueur tobanda loba bango te: botika biso tosala misala oyo. Tobengi yo, tobengi. Oyebi garçon moko Bose? Bose, oui, tosala. Ayaka famille bota. Totambola na bi. Donc ye mpo na ye, mpo batia ye na film na bandako, oyebisi deya na ebandeli, omoni soki oza boye okota yo na film ya Belgique te. Atiaka tembake na olela na émission te. Mais biloko ya boye mpe nakoma omona ngo na ngambo ya Sila, eza initiative moko ya bien. Sila, ndeko na mobali yo ayebisa, so omoni comédien azolobela mokala, kotia ye na film te. Eza d'une manière ya koteya bango, kopunir bango, kotia ye te. Parce que lelo ekoma salle d'attente ya kojouer pa Sila eza, il faut finga Bellevie, oki ojouer pa Sila. Zuma batiotisa ye kaka ya kotiotisa te. Dokodoko. Et puis film yango, oyebi titre nango? Te, nayebi yango te. Tableau ya Zuma, ata na page to ye moko aposte yango, omonaki? Ata ye moko aposte te. Donc il est temps, il est temps vraiment. Voilà. Hey, Nzambe. Bacomédien nyonso bazwa leçon. Ah. Bacomédien nyonso bazwa leçon par rapport ya nga nakotanga bacomédien nyonso baza pasila. Nana Mele, omoni fâché. Eh, yaya. Lovita, omoni fâché. Yaya. Lovita pa komane mukala. Ah. Eh. Mayonnaise, omoni. Dudu supu, te ye namonaki supu na te. Te namonaki mpe su te. Monaki su te. Mais ye batia na film. Aza su te. Na ba oui, na ba film namonaka ye. Il est temps. Ba comédien. Prends ton lit et marche. Voilà, Faché alobi boye. Wana tosuka awa, question nanga suka po tokabwana biso. Faché alobi na ngabo mususu ya ba comédien oyo balobelaka ba artiste. Au lieu que baya kosalela artiste na bango promotion. Te wana pena alobi na ba Miss Lolo, alobi na Yagola. Tozala pena franc. Tozala pena franc, wana pena ko, wana pena yebi te so na kosi. Wana pena alobeli pena tala. Ngolo soki ayebisi yo Nina aza na mai azobela, bimela ye. Nga nayebisa bino ke émission Fâché oyo elobi ebele. So otali ye ndenge azoloba avec beaucoup de regret ya kokóma mokala, carrière na 20 ans, avec beaucoup de regret ajouelango ata film moko te. Donc cela veut dire, mais alors so banani baodistraire lelo bafilme ya Sila soki ezotalama te, eza po ye moko asepela. Bande des idiots et des mikala et des zombies et des cannibales. Bato bakoma préféré olire batala film vomi ekenda bango. Kaka azolobela Sila te, azolobela batendresse basuma nani oyo bafanatike na ye. Biso mpala biso so okoti émission rbelv, akoti film, tout le monde ayebi yango. Kabasele. Yo so mona nga nasala live, Belvi aza na akotisa film, nga na osala live, mais Fâché adévoile bango. Yaya, boye mpona nini? Fâché adévoile bango et puis Fâché, tokozala na yo soki okozwa occasion ya koyamba Fâché, parce que na minute oyo aza neutre. Aza neutre, oui. Tokoyebisa Fâché, il faut tuna question oyo: olong otiki boye mpo batie oyo na film te? Yaya, eloko bongo vraiment. Il faut tuna yango. Aza frère na ngai, ayebi kati tobetani, eza kaka badivergence oyo na bato bamemaki ye kuna. Donc komona lelo bazokanga bacomédie na makasi, yaka finga Belvi, Sila kotia wana na film. Tala lelo, mais Fâché alasi biso lelo abaye na ye ka ya Sodome et Gomorrhe. Ah, peut-être mpe bino mpe bofinga ye, bolobaki alingaki nde prison boye na boye. Nga na finga? Te, ntongo bino peut-être. Nga nakofinga te, nga nakofinga te. Nga nayaka nde na baanalyse ya boye. Siko motu so akoki te, asuki motema. Ah, donc yo ozo confirmer que soki alobi bongo. Badire ya Fâché wana, alobeli bango mo mabibenga ya babolole, balida babolole, bajournaliste babolole. Lelo biso toloba yango, biso na bino te toloba yango ke comment bozobundisa mutu na bino mo bookumisa, boobundise, mais Fâché adévoile yango. Po tomona ekolo bien, nga na motu moko akomeli na commentaire. Nga nalingi mambo wana te, nazoloba na makambo awa mpe na ero film euti. Lelo en terme ya maloba oyo Fâché alobi, soki toyebi totouche maloba oyo Fâché alobi, tokoki, soki tolobi tokɔta, tokende kotouche na kenini bato oyo lelo bazo po alobi bachroniqueur na bachroniqueuse oyo bazolobela baartiste lelo, ole bafaire propulser bango, bango bazoya nde kokitisa bango, kolukela bango baproblème, kodésoriente bafanatique. Mais soki tobi tokende en terme lelo, bato tolobela Bellevie, bato tolobela Sila, bato baza na mafinga à bout portant, bato bazalaka na bango na souci ya Sila te, mpo Sila asepela asangana na bango, ce sont des bateaux bazolobela Sila. Donc là napesi Fâché raison. Opesi mpena raison, tala, totalement raison, voilà. Et puis Fâché azo hésité koloba. Aza makambo oloba ebele. Makambo eza ebele. Réalité à comprendre. Donc esi nanu. Mais félicitations mon frère. Lata mpo na yo ya fasho toyebaka. Soki baobenga bana mibali baojoue ta retard bapesi yo. Lelo ba Grâce Luzolo, lelo ba Ronel, lelo ba Bodi. Bango wana nyonso otangi babimi na nsima ya Fâché quand même. Kasi yango tozoba kasi bato oyo basali ba rendre Fâché mauvais service, Zuma na Tendresse, parce que ngai na otingama obi basalisa Fâché video moko boye oyo baosimbisa soki oyo bafilma Ibutu ndenge aye na kapela, ozoyi baso video wana. Nayebi video wana. Siko tala etikali Ibutu te. Bon, Ibutu c'est normal, Ibutu banerf ne ezalaka toujours tendu, akokojoue sur bafilm te. Mais mutu ntango azomela, mutu ntango azozala na kwiti chaque fois na bia, mutu ntango azala na kwiti chaque fois, est ce que banerf, est ce que azala na mémoire, bafaculté mentale ne mpe azozala place? Ese mpe mikolo abungi tomoni te. Kasi alembi ne olobela si. Alembi ne. Voilà. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, nous sommes à la fin. Nga okoya kopekisa nga kolobela Belvi te. Ngai naza mopanzi sango. C'est ça, bokuti c'est ça. Ngai ngai natikaka koloba te ko na compte ya théâtre fo Belvi ajoue esenga filme. Mpe yo banda makambo avant guerre ya Belvi na ka ezala Géri Cobetox 207 de la presse, mobala litutu. Tala nanu. Mutuka mabe. Molobele bacomédien. Na ye deja na kombo na nga, na ye na kombo na nga. Bango nde baya classe na retard. Oh, nalobi nga na ye na kombo na nga, ah, ako, papa Kulutu akomi papa Kulutu, ah, aza chroniqueur alobela omomona bato bao reconnaître bozuma. Bongo nte pas artiste. Ah? Bakontaka ye artiste. Te, Tendresse balobaka ke asala théâtre parce que grâce à moi film oyo bato batala ye na internet au plus oyo bayebi ye na internet, film oyo esala succès na bafilme na nga oyo eteka. Donc so ezalaki bafilme wana te. Banga bareconnaître ye mpe te. Et puis asalaki mokala Karine Mokonzi te. Ah, yeah. Parce que oh, ye mpe toya na ye wana. Bonne mokala Karine Mokonzi, ngai soki peut-être nakotela Karine Mokonzi parce que batukunda motolu na nga na akiti na Lingwala. Ozo comprendre? Naza natif ya Lingwala, malgré papa biso asomba lopango te, tofutela ba côté nyonso. Donc c'est un peu ça, bande de mikala. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup papa Kulutu. Tokomi na biso déjà na suka ya émission na biso. Mot de la fin, bato baretenir nini par rapport à émission lelo? En tout cas, bandeko bo retenir, bacomédien botika hypocrisie. Fâché aboyi na hypocrisie, Fâché aboyi kotikala imbécile, parce que le temps est le maître absolu des hommes. C'est ça. Donc Fâché atali carrière na ye, bozomona yango kaka baaventure. Oui, batie na filme te, yango asali bongo, mais tokolinga mpe peut-être oyo Fâché apesi devoir asala koleka Fâché. Batie oyo na trois films, yaka loba Belvi c'est ma sœur, yaka loba bel théâtre Congo ezo avancé. Koya kosalaki mokala te, okomi ofungoli telefone na ndako no lokwa bandeko mosusu bakomi kosala, obandi okomi noja lelo asila. Donc c'est pas bien. Eloko boko retenir yango wana. En tout cas, ngai nazoyebisa bandeko na ngai ya babacook, bokokata likambo ya Naomi Naomi nani. Lokwa. Lokwa boye te, nangi na baslani leki na ngai Naomi Ngolela. Bokokata likambo ya Naomi Lokwa boye te. Bino bolingi boya na makambo ya elamba Belvi. Belvi bapesi ye cachet na ye, alati elamba, asaleli yango publicité, abimi akei. Babolole bokomi osalela yango publicité, obiki basali publicité ya maison makasi. Kasi ntango baotia yango na affiche wana na nini wana, publicité ya maison wana, donc Belvi aliene mbongo. Maison wana mpe eyebaki ke so batie Belvi, bato baoteka na minute oyo mpe bakomi oteka te. Batekisi bilamba wana, batekisi, bateki mpe maison wana. Baza babolole, batanga bacours ya marketing te. Donc cela veut dire bino bosisa na likambo oyo bakangi mama na bino, mama ya trouble, azoki kosangisa bana mibale te, mama ya songisongi. Fo bosilisa yango, pardon, fo bosilisa yango, pardon, mpo ndenge bakangeli mama songisongi azoki kosangisa bana te, fo bosilisa yango. Merci beaucoup. Voilà, badédicace. En tout cas, badédicace na nga na mama Dongoma Motema ya Fioti Ngoma, couple moko bio. Nga alingaka papa Alino Soba. Papa Alino Soba na mama. Mama Tina baza bien. Mama Do Nzambe, on dirait ayoki kolela na nga, on dirait ayoka kolela ayoka. Azoyoka. Aotindelo déjà mama. Aotindela ngai Mama Do lokola yo ya vie na nga, na nga mpe nakóma ya Fioti Ngoma ya vie na nga. Ya vie na yo. Donc merci beaucoup na mama Aline na Toronto, merci beaucoup na Bibi Cherita BBC, là où repose le cœur du chef. Bosala tout te, boyeba chef yango, chef yango azotala biso na bino. Mwasi ya mokonzi Bibi Cherita depuis Aken na Allemagne, na ville ya Aken, je te salue. E bambote ebele la mama chérie ya mwasi ya Sylvine Jolie, mama José Lusadisu, mama Brigitte Nkufi, mama na nga apesaka nga baconseil. Mama, mikolo obenganga te boye ndeni mpona baconseil no wana esalaka nga bien. Donc en tout cas Gina Mabiala, yebisa Fortina vrai chéri, Nzambe atie loboko. En tout cas moko ya bafamille libota na biso auta okutana likama moko, Nzambe abikisi ye mpe nabimisi ye. Bibish Kande ya BBC, mama ni mama na Populaire na Luanda. Donc merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup, merci papa Kulutu pour la invitation na biso vraiment. Est-ce que nalobi mabe? Olobi nde. Bandeko na nga, so nalobi mabe na ndeko na bino, bosupporte nga. Balimbi biso te. Te, namelaki agene te, bombe te, buganda te. Oyebi buganda? Te, te. Lotoko. Ah, lotoko. Wana ondeye bacentrafricain moto babenga yango buganda. Namelaki ni eloko. J'assume mes propos. Je préfère mourir na makambo na oloba ke nakufa na malaria. Vérité ezokisaka, lokuta ebomaka mpona. Voilà, merci beaucoup. Tout a commencé en beauté, fini avec joie. C'était l'œuvre de votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître. L'œuvre de Casse l'artiste. Je suis Exode Mikibi. En tout cas, merci beaucoup parce que vous avez wana ebele pour na kolanda biso vraiment big dédicace na ba nyonso oyo bazwaka temps ya kolanda biso. Big dédicace aussi na ba nyonso bazo commenter wala ba commentaire na bino esalaka biso kitoko makasi. Laetitia Mokango, en tout cas ba dédicace na yo yango wana. Exode Mikebi alobi ete Laetitia Mokango, big dédicace na yo ebele ebele. Et pourquoi pas dire un grand merci à la maman Eladine Mikebi, ma petite sœur chérie Eladine Mikebi, Gradi Mikebi, Espérance Riziki, Lekiangani ya Sandra Riziki, bango wana en tout cas ba big dédicace na bino ebele ebele. Balobi ni tache, ni bouton, ni vergeture. Moi, il y a 1m80, moi, il y a Tonda, elle s'appelle Mama Wivine Mukanga Mukoko, plus 1 États-Unis d'Amérique. Bango ndi babanda makambo yango. Voilà, c'est par ces noms que nous mettons un terme à notre tranche d'aujourd'hui. Comme j'ai dit toujours, c'était Exode Mikibi. Le cœur de l'homme n'est pas mauvais car il bat à chaque seconde pour que tu vis. Restez chez vous, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye.